Foi pai para mim, foi alguém que injetou dinheiro na minha carreira, foi alguém que andou comigo, foi alguém que comeu comigo. Sem palavras, apresentador, Ebo TV, sem palavras. Ndeko aza papa aza leki aza nyonso mpo na biso na mabor. Donc eloko moko neti ba mena ko cité ka moko aza pena mutu ali boso oyo a facilita ba peuple angolais a na kati ya mabor pona ko yeba ko zwa billet wana première chose oyo asala pena de façon que ba yena conservateur na kati ya mabor awa mutu moko na moko ayebi difficulté nini ya billet na kati ya Angola. Beau tarde, bon après-midi et bonjour et bon dia partout. Écoutez mes libino dans le monde. C'est bien aimé votre humble serviteur Kadel l'artiste puissant en direct de l'Angola précisément dans Luanda. Nous sommes ici à Luanda, Kazenga, municipio de Kazenga précisément Bayoro Mabor, là où on est en train de prendre l'hommage à une icône Machuda Mandangi. Et c'est vraiment très choquant. Ces jours, nous sommes très tristes à la mort de notre icône, le roi. Le roi de Mabor, Machuda Mandangi, qui nous a quittés certains jours. Et aujourd'hui, nous sommes chez lui. Tout à l'heure, là, événement, surtout, et panaye. Donc, l'élo, pratiquement, réunion, il y a conclusion générale. Donc, tantôt plutôt, batum swazolo bakor et kozala na Mark Story comme soit le bégo na campo d'Aimalia, l'élo nde, to conclusion générale, ce qui est kozala na Malia to et kozala na Mark Story ko dia 17. Donc, l'élo nde to ba conclusion ya makamonyo so. Donc, l'élo bisonyo surtout ba papa ba maman. Toza bongo awa isa résidence na ye yo bomoni l'élo échanger. Batie déjà livre ya condoléances et pas à motonyon surtout oyoyo azoya ku passer pour na ko tika condoléances na ye ezabongo awa. Donc ba konzina biso ya MPLA baza awa ba konzina biso pe ya gouvernement baza pe awa toza na ba personnalité belé ba boss na biso pe ya mboka baza na biso awa. Donc toza na plusieurs sociétés surtout ba représentant na ba président en commission de Morador baza awa toza vraiment na ba to ebele oyo baye kolanda biso awa na enterrement topé ya ya ko rendre hommage ya full boss Machuda Mandangi. Donc lelo ndenge bomba aussi sakuna ndepe biso toza awa tokoye ba conclusion générale po boze la information directement na pesa bino ndenge ni makambo ezoleka yango moni na ye ou ils information générale au besoin l'élo au beau maintenir sitôt comme les 17. Donc l'élo n'est au besoin conclusion et bembe et kundama les 17 to lilango wapi. Donc l'élo ils jour tout ça la conclusion on a tiki et mon réalisateur John Azulanga Benser yandé makamyo sozeleka. Après on continue na bande comme susu auto jali banda auto yoka ki bangote to yoka bango l'élo. Merci. Ngai nyonso tu yanga ava sala likambo soka tuninga te moya sala likambo wana ezate atambusinga Angola mobimba likambo nyonso kosala mamoniki na mabor il faut azala esika wana siko lokola akufi na eboye akufi muto na kotala place na ye na kati ya mabor awa azate po akotikala kozala te aotika kozate play ya libela mais pona ngai nazane sengo mwingi po papa Simon Mbanga yebi po ata kufi boye ake na tolo ya papa ake no pema susi na ngande za bon ake ko pema na yepo nyoka mpe mingi na maladi tika ke pema na nyoka mingi na sali tout pona salisa Machuda ngai na nyoka mi pona salisa Machuda mais na koki ko salisa ete na dernier minute to bungani na yo ka sango Machuda kufi na sali tout ya tout pona bikisa mwana mobali ome esimbika te na bolamu ono so salanga na vie bolamu na moni kutelo oloba te. Merci beaucoup. Demanda bango ndenge esengeli. Merci.
Merci beaucoup ma Monique. Linu muswe kozonga suana. Donc tozwi mama na tru na mabor. Po biso tokoli penza awa. Tile tozalaki bibembe zala kote nini tokoya toningisi awa tobeti porte direct koti. Apesi mbongo bokende bolandela. Linu muswe kozonga suana. Donc tozwi mama na tru na mabor. Po biso tokoli penza awa. Tile tozalaki bibembe zala kote nini tokoya toningisi awa tobeti porte direct koti. Apesi mbongo bokende bolandela. Ekufa katier moko azalaka awe dingwe akenda ko kundama na Kishasa. Me ye azwa sintu na ye ba mama biso. Tovanda une semaine ko ningana te tozo sala bolamu oya sali awa donc tozo complir ko sala oyo ya bandai ko lingela. Donc tozwi trou munene. Mais que voulez-vous na parlement na Titanic place oyo ye moko pa la combattant Machuda Mandangi place oyo pa la combattant tout ça bongo awa na parlement ba na poto ba na partout dans le monde boleli bomo na parlement boleli bomo na masolo boleli bomo na Titanic yango yo na zabongo pe awa na parlement na moko ya ba président moko te président ya ba combattant ya ba diaspora awa na ndenge ya Angola président Pupa nazana awa toko le kabongo te sans pour autant to sola na ye sobre ya disparition ya full boss Machuda Mandangi président Botarde. Bonne santé. Bonne santé en tout cas tout ça bien. Na ebi ke to zana mawa to perdre moko icône Machuda Mandangi na ndenge ya mabore ba impression na yo ko zala ni pona disparition ya full boss Machuda Mandangi. En tout cas bon moi to va contredire en ezate mais diwa sito yeba ngo yalaka pe yaki alors disparition na ependa et pesibiso penda to ali bien émotionné parce que to manquait penda l'un il y a ba pilier penda o simba ndaku to simba ki diaspora penda na kati ya Angola awa autozong sa molimo vraiment toza penda na mawa makasi. Et puis regret makasi ezali po absence na ye ozala jamais oublié. Na nyonso wana na ndenge toza boye ba bon souvenir nini oyo yoko ko tikala nango pona oyo nyonso Machuda Mandangi asali pona bino. En tout cas pona ba souvenir eze belé mais na ko citer ka moko aza pena mutu ali boso oyo a facilita ba peuple angolais na kati ya mabor. Pour nous koyeba kozwa billet wana première chose oyo asala penda de façon que ba yena conservateur na kati ya mabor awa mutu moko na moko ayebi difficulté nini ya billet na kati ya Angola mais ya favoriser yango na moment ya campagne donc mutu azo billet azondima te ma part ça taneti ba chaque nyot baba abara nyot yala ba minda ba mindo muta chango ye moko na propre effort na ye sans autant à sa contribution na bato. Donc baba nous c'est éclairé et puis chaque elanga a sokola nzela nyoso to mabor pour ba camion les calibrement. Donc on a pas souvenir donc il y a belé kutu. Donc au cas où mon kike donc au bituna net na base Titanic tango présent ya Félix accueilli ba investir yé a droit délégation mobimba uta na base awa o ya supporter qui transport aller retour tina ba séjour na biso kuna na Kisasa ngana zalia na zo sala intérim ya président na ngai Lucien Kalunga Ibrahim azapele lo kuna na Kisasa donc na minute ndengam na sala intérim ao. Merci beaucoup na nyonso wana président utikoloba o baksanini pour la disparition ya full boss Machuda Mandangi. Pour la disparition ya full boss azamutu oyo azaki rassembler ye azalaki mutu azalaki kolinga kimia aza mutu azalaki kolinga mutu alela te ayeba kokabula oyo nzambe apesa ye na bato ebele eza lelo na église akipaka couche te o politique religieux social azalaki mutu mo mpenza azalaki rassemble donc toperdre mpenza mutu munene mpenza na kati ya mabor. Donc atanga mone na telemi naza mutu oyo penza naza penza responsable na kipa penza makambo na ye na perdre penza mutu oyo na mona te ne na ko remplacer ye penza na vie na ngai.
donc ezosala mpenza mpasi nzambe kaka azwa molimo na ye apema na kimia. Merci beaucoup. Toza toujours binomo bozomona mabord eza vraiment silence. Mabord ya la raboete, mabord eza pena silence sous la disparition ya full boss Machuda Mandangi. Tolo belaka ke lo mo ba bon souvenir oyo ya Machuda Mandangi, oyo yebi, oyo ya sala, oyo batu nyonso ba yebi, oyo po yebi, ba bon souvenir nini ya Machuda Mandangi oyo yebi. Bon nga na yebi ba bon souvenir o pene ya boss Machuda Mandangi o atikela biso awa na mabora awa o na oyeba ya mingi o nga na pena reconnaître. Donc boss atia pena kotisa ba église o nyonso eza awa kati na ya nini ya mabora akabula bakiti ya sika bakiti oyo evandaka pena ya bien oyo bato pena batina na Chine oyo bakiti ya bien. Donc o nga na yebi ba bon souvenir o Machuda pena akotisa mingi awa na moni oyo bivya lobi ebele mpona otala ya minene ya makasi. Donc oyo joana sali awa na kati ya maboru mutu akosala ngo ata esu te. Donc na ndimi teke mutu moko oyo esu na maboru abotama azala lowa Machuda toke asala makambo oyo ekoleka Machuda eza pena te. Donc eza kaka makambo na biso makambo nzambe. Donc nzambe azwaka molimo ne na kimia mpo eza nzela na biso nyonso. Donc eloko oyo asala eza ba bon souvenir asala pena ebele. Asala ebele oyo Machuda sala awa lelo Machuda kufi toyebi te mutu nini oyo opalola te akotaka danki epalola so esala mwa nzela tomona ke te ya pena ke bosa kufi mais aza te. Donc ba bon souvenir ezalaki kapa na ye moko. Donc nzambe azwaka molimo ne ya kimia. Donc oyo nga na ngena loba ya yango wana. Merci beaucoup nande bayambaki biso awa bongo na Titanic nde bayambaki biso toza toujours ya kolela toza toujours ya kolela tozolela toujours à full boss Machuda Mandangi na ndenge ya Titanic. Merci nande boyambi biso tozo continuer to kesko na jibomba place ya bande ko vanda ndega tozo kabola mawana batu nyonso. Merci to komi na jibomba après on continue. Merci beaucoup. Tout à l'heure là na zoe bisabino toujours tozo tambola malembe toujours qui est vraiment devagar ne baloba na portugais toujours continuer toujours kolobela pas sur la disparition de full boss Machuda Mandangi na zabongo awa na entrée ya palais na ye awiza entrée ya ndako na ye na résidence na ye place auto uti ozomona eza lona ya bana ya mabor basali ya bango place oyo na entrée ya vokota. Donc il faut le kaliboso awa apokoti na entrée et pas ya full boss Machuda Mandangi. En tout cas vraiment mabor eza olela mabor eza vraiment kolela Kazeng eza kolela Luanda eza kolela Angola eza kolela pour la disparition ya mutu munene oyo full boss Machuda Mandangi. En tout cas vraiment toujours continuer toujours kolela on a tiki mon réalisateur John tozaka awa tozo tambola pona kolela full boss Machuda Mandangi. Merci. Estamos aqui com o pilar do Kazenga, o músico fez sucesso, Jimido do Eraso. Nós estamos aqui presente com codurista do Kazenga, pilar do Kazenga, Jimido do Eraso, amigo pessoal mesmo do full boss Machuda Mandangi. Machuda Mandangi era um bom amigo para o Jimido Eraso e também eu sei que é Dori. Tem muita dor do coração, mas não podemos passar sem o pilar do Kazenga falar uma coisa sobre a morte do Machuda Mandangi. O Jimido do Eraso, qual é a sua preocupação à disparição do full boss Machuda Mandangi? Primeiramente me apresento como músico, fazedor de estilo Kuduro, Jimido do Arraso. Primeiramente, agradecer a Deus Pai Todo-Poderoso e endereço sentimentos profundos à família do empresário Machuda Mandangi. Foi um pai para mim, foi alguém que injetou dinheiro na minha carreira, foi alguém que andou comigo, foi alguém que comeu comigo. Sem palavras, apresentador Ebo TV, sem palavras para descrever pelo Machuda Mandangi. Será que deixou família, deixou as crianças, deixou os filhos e uma palavra de força sobre a família que ele deixou? Desejo força à família, desejo sentimentos a Mabor toda, porque quando se fala de Machuda, fala-se do Kazenga. E quando se fala do Kazenga, fala-se da Mabor. Machuda foi a referência número 1 da Mabor. Não se fala da Mabor sem falar do Machuda Mandangi.
A mensagem que eu deixo à família e os filhos no geral, Machudá foi na glória do Senhor. Aí vão dizer, por que que o Jimidô disse isso? Machudá foi homem de mãos abertas. É alguém que Deus meteu na terra para ajudar e comer com certas pessoas. Machudá comeu jinguba comigo. Machudá comeu bombom comigo. Então, Machudá, que a sua alma descanse em paz. Machudá foi na glória do Senhor. Foi no céu. Obrigado. Obrigado, eu. Ok. Era Jimidô do Eraso, o pilar do Kazenga, e era o filho, o amigo pessoal do Machudá Mandangi. O Machudá Mandangi foi deixar um buraco mesmo no nossos corações. Acho que mudaram a data ficou para 15, 14 para 15 no marco histórico. Muita gente estava a pensar que vai se passar lá no campo da Imália, mas agora mudaram e para o marco histórico. As pessoas que estão nos seguindo neste momento, e o Jimidô do Eraso também, pilar do Kazenga, uma informação para a pessoa que estava a esperar o corpo do Amabor Malha, mas agora o programa mudou para o marco histórico. A informação certa e correta, o nosso empresário Machudá Mandangi vai ser enterrado no dia 17 de janeiro, atendendo a organização. E por ser bem verdade, aí todos nós contávamos com a Amabor. Nós não soubemos o dia de amanhã. Quem sabe amanhã é Deus. Então, só para dizer a Amabor e geral a família que o funeral do Machudá vai se passar no marco histórico do Kazenga. Ou estão a dizer que é distante, não podemos ir, não. Quem gostava do Machudá, de corpo e alma, como eu, ainda que for no Ix, vai seguir o Machudá. Ainda que for no Ambo, vai seguir o Machudá. Essa é a palavra que eu tenho a dar aos munícipes do Kazenga, especialmente o bairro da Amabor. Vamos até o marco histórico. Quem gostava do Machudá vai seguir até onde for. Obrigado. Obrigado. Nós também vamos falar aqui. Ok, merci beaucoup. Ndena bisaki bino. Toza bongo awana maman la biso Silva Gwema. O to meka ko sola na so ba disparition de full boss Machudá Mandangi. Silva Gwema, bonne santé. Bien papa, bien. Abi ke to ana mawa to perdre bongo full boss Machudá Mandangi. Bolamu na ye eza nini oyo yebi oyo asali na mabor. Bolamu ezebele. Ebele maboko po yeba na lelo. Bata Kongo ba yeba, bata poto ba yeba ya Machudá. Bolamu ebele ya sena mabor. Yebele kotanga nkutu te. Bolamu ebele asali. Même tanga ngai moko na olela me. Na okanze ebele. Bolamu asala ebele makasi. Lelo ya kei atiki mabor, atiki famille, atiki bana. Lilobano yo kozala nini pona nyonso Machudá Mandangi atiki na momao. Bon, condoléances à la famille. Bana, bon, liwa déjà il y a déjà. Toi autrement au salaté, m'ta pesa rapé, mais yaka nzambe, m'ta joraga isa nzambe. Nzambe zo lokumu na nstweleki. Ya ngwana kara. Merci beaucoup. On est toujours ensemble na solala na BBC bazalaki locataire na ye. Azaki locataire ya full boss Machudá Mandangi. To sola bena BBC po BBC bazalaki moko ya bato yo. Oyo. Kimezali. Kimezate. Kimezate donc na souci makasi. Piqué, to perdre un baoba, to perdre full boss Machudá Mandangi kei. O azalaki pena biro na yo, bo partager bele bo solo la dans azalaki pena biro. Oyo, bo betana masolo bele ba mo souvenir ni no yo tikali nango et pas ya full boss Machudá Mandangi. Et pas Machudá na tika na donc na moni esangi kati te mutu bolamu lokola Mandangi te na tia sombria na ye na bakisi na ye soka moni azoteka bakle baza place avanda te ozwa bamabende wana asalisa kiti donko ye moko apesa yo pena na mbongo akosude apesa basombria azomotive soka azomona kope ezosimba te nga bebose kope peya mikolo mobulu kobanga te nzambe akosunga kondima o tata wana azala ye nango antuka na yebi te donc bolamu na eleki ebele okozala kwa Mandangi na maboko toyebi su te eza makambo nzambe kaka mpasi na motema okoka kolala te moto azomemisaka 260 millions naka etika dongo na nini na Kalemba Doge na maison na ye kuna namemi mpe
kifunda na mutunga abi bose mbongo oyo bakoboma ngai abi bota courage oyo bayebeli yo makambo mbongo te nazwi